Bonjour bana YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp, mbote na bino na ndenge tokutani na bino lelo lisusu na chaîne na biso Prophète Jonathan officiel. Nzambe apambola biso na ndenge tosololaka chaque fois na makambo na biso oyo etali ba émission. Émission na biso ya lelo ezali tolingana, mais lelo tokolobela sujet Pourquoi boyokani ezalaka te entre bato oyo balingi baninga te? Tozolobela ntina pourquoi boyokani te, mpo na nini mabe nini ekɔtaka mpo na bato mibale bayokana te. Bien aimé, na kati ya mokili soki omoni yo na moninga bozoyokana te, Longwa pembeni wana sala makambo kote mosusu parce que bible ezoloba soki loboko ezopesa yo pasi kata yango wana eza lisese donc longwa na kati ya bato oyo bazomemona mabe lelo tokoma komona ebele ya bato bazofanda kaka na bato basala bango mabe bato bamema bango na banzela mabe na nzela masanga nzela ekobo na nzela bitumba na nzela koyiba azaka na camarade wana yango nde esengi yo kabwana na motu wana ozala ne mosika meme si na bamboka meme si na bafamille soki famille wana famille bazoyokana te moye batambola nzela moko eza te abraham na lot bakokaki kotambola nzela moko te mpo bande koyokana te abraham alobisi lot Kende nzela ya gauche ngai nakende nzela ya droite. Parce que koyokani soki eza te esengaka mpo kosepare kaka. Dans la vie meme na bamboka soki mboka na mboka oyo ezosimba te fo bokata. Belebe kobala te mpo na mawa, kosala mpe bolamu te mpo na mawa. Parce que vie eza molai. Sala makambo oyo ekopesa yo malamu bolingo ya kosunga oleki osala yango na ndenge moko boye mpo ayebi yo president ngai naza danze tika nasala lobi ekomelonga babalaka mpo na mawa te balingaka mpe mpo na mawa te o wana bana na famille ya mpasi ngai naza mwa bien tika ngai nasunga nabala lobi okozwa baproblème bazalaka mpe bacamarade mpo na bamawa te o oh, camarade na mpona bango bazalaka mawa koma camarade mpo na ede ye obie camarade baa na mbongo tika nakende kangama na ye mpo un jour nazwa mpe mwa mbongo lobi bokopanzana nzambe atikela biso bolingo yango na emission na biso tolobaka tolingana emission tolobi kaka makambo ya bolingo fo oza na bolingo na motema ya kolinga moninga so bolingo eza te bokotambola jamais na moninga ebele bakufa likolo ya bolingo ebele batiela bango bapoison likolo ya bolingo yeba nani oyo okopesa bolingo na vie soki olingi mpo mwasi wana na kitoko lobi libala na ezala baproblème soki olingi mpo mobali wana aza na mbongo lobi bozala na baproblème soki olingi mwasi mpo pana bango baa na mbongo lobi bokozala na baproblème soki olandi profit moko boye lobi bokozala na problème balingaka oyo akomemo ti bokomi bakoko bokomi ti na suka ya bolingo na bino meme camarade meme église meme famille Kolinga na motema. Bolingo eza nini? Koyeba ko supporter pasi ya moninga na yo, koyeba ko supporter makambo ya mabe ya moninga na yo. Mais soki ozo supporter te mabe moko boye moninga aza ngo alingi akoma bien, bopanzana. En plus faut koyokanaka, cohesion ezala. Boyokanaka. Mama kobenga te. Kobenga te biso na biso tolingaka te bato babenga parce que nalingaka bato bayoka nga malamu malamu. Po parce que ndeko na kozala poto oyo bia ndeko na nga alingaka nga mingi atinda nga bambongo nzoka nde batinda mbongo po lobi akolekisa yo abokolo kaka lobi atinda yo mbongo asuka ale odaye bato mosusu bazwa bambongo ya kisi bamosusu bazwa bambongo mpe ya bien kolinga moninga te mpo akabelaka yo kolinga mpe ndeko no te mpo ape akoka mbongo. Mais linga ndeko na yo na motema ya bolingo ya famille ya makila. Po ebele baloba mwana mama na ngai oyo mwana mama na ngai mpenza me akenda poto mpa mona azwi mobali ya, ya, ya ndeko na ye akenda poto azwi mwasi ya ndeko na ye akenda place moko baboma libala ndeko na ye ye aremplace balingaka te mpo na sentiment balingaka mpo na motema faut supporter entre deux côtés bien aimé dans le seigneur nzambe andima biso alingi biso atiki nkembo likolo akitika mpo akufa mpo na yo na ngai bien aimé ela grave nda nango na miniti oyo tolobi ne bon ça va baboma likolo ya mwasi na yo mwasi atikala bongo yo baboma yo opo yango osava baboma likolo ya mobali na yo opo yango baboma mpo na leki obo yango baboma mpo na yaya obo yango baboma mpo na mama okoboya yango baboma mpo na papa okoboya yango ebele bakimaka liwa mais eloko eza important ye na moto moko alima liwa mpo na biso atikela so bolingo wana linga moninga lokola yo moko omilingaka mena asalela yango awa na mokili meme ku di commandement totanga yango na baeglise te bato balingaka koteya di commandement te mais eloko eza important fo oyeba mibeko oyo nzambe atikela biso na mokili loi ebele meme na bamboka balwa batanga yango mpena te ebele na kati na mboka kongo na biso toyebi lwa ndenge eza te ebele bayebi yango lwango mibeko ya mboka ebele bayebi te ndambu kaka bayebi yango nde baerreur eza trop meme na bavie chrétienne erreur eza trop ozoyeba te mibeko ya nzambe eza nini otosa nini okotika nini My God. Eza trop profond ya mama oloba. Bolingo na mokili mpo tozalaka nango. Yo ovandi kaka mpo otongaka moninga wana. Moninga yango mpe azali na eloko te. Otonga, kotonga, kotonga, kotonga. Okozwa nini? Sala vie na yo, moninga mpe asala vie na yo. Ntango soki moninga akipaka yo te, akipaka yo te, kotama kotonga, akipaka yo te. Donc amona yango kaka mutu. Mais yo ofandelaka soki ofandeli ye obandi otonga ye ozwa nini ozwa nini yango bien aimé conseil napesi yo kobangaka mutu te mutu nyonso aza ndenge moko mais bangaka nde nzambe tosakaka mutu na mokili eloko eza important bolingo ezala na motema tolingana meme na kongo tolingana Tolingana, bakonzi ya mboka bolinga bato bozokamba, bato bazokamba bino bolinga bakonzi ya mboka. Autorité, toute autorité vient de Dieu. Tolingana, ba policiers tolingana, bino mpe ba civil bolinga ba policiers. Ba pasteur bolinga bandimi, bandimi bolinga ba pasteur. Eglise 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 eza kaka eglise kaka moko tozolinga kaka kosambela kaka Yesu Kristo ye moko mais ekoma ba rivalité eglise na biso eleki bino na bato eglise na biso pasteur na biso na nguya eglise oh mais eglise yango eza ya Nzambe pasteur aza kaka mutu batie bolingo eza te eglise na eglise bakoma koswanana pasteur na pasteur bazoswanana nayoka pasteur mwana azoba na Congo awa ba pasteur baza te ye mpe aza pasteur te Oyo ba pasteur baza te. Omona moto aza na pays étranger azofinga Congo, azofinga bato baa na Congo, mais teke ye moko mpe aza congolais. Bato mpe baa na Congo bazofinga bato baa libanda. Bolingo eza te. Congolais bolingo eza te. Eloko eza important, bien aimé, pesa Nzambe motema na yo ya solo mpe linga baninga lokola yo moko ozomilinga. Respect ezala mutuel, botosi ezala mutuel, tolingana. Tozowela nini na mboka oyo? Tozowela nini? Lelo soki napeli kaka wa prophète Jonathan apeli kaka nasimbi kisi. Donc Nzambe asalaka su te. Awa na mokili Nzambe asalaka su te na Congo, surtout na Congo Nzambe asalaka te. Donc soki nasali succès makasi meme na réseaux sociaux awa nasimbi kisi. Kisi nde ekoma nayebi te soki kisi yango novagique soki kisi yango ezalaka aspirine soki ezalaka kinine nayebi mpe te nzambe aleki nyonso nzambe aleki nyonso. Na kati ya monde oyo, na mokili mobima, Nzambe aleki nyonso. Eloko eza important, totombola nde Yesu, totombola Yesu. Yango nomona album nazobimisa kala te, kozwa baclip nango. Tia Yesu liboso. Minyoko, basouffrance, baproblème, makambo ebele koya na yo na famille, na foyer, makambo eza ebele, yo tiaka Yesu liboso.